Ya solo, bandeko na ngai bana RDC, ekipa makasi Léopard auti okende 1-1. Bandeko, ezali mpasi mpe mawa mingi. Nabandi tolandi biso moko ndenge nayebisaki bino kaka score yango ekokende 1-1. Soki olandi émission na yo te, kosala botala titre nakomaki ke Léopard ekokende 1-1, bake mpe 1-1, parce que nayebaki yango. Biso toya bana bakoko, bakoko bayebisaki biso déjà, bayebisaki ngai ke eza 1-1. Donc lelo mpe nazalaki na esika na otala match na bandeko ya Bamarocain, nayebisaki bango ke tokende 1-1 nil, toke mpe 1-1. Mais bandeko na ngai, namoni réseaux sociaux bato mingi bazali koattaquer Edingwe, moto na ngingi. Bandeko, faut koyeba yango ke Edingwe asali 50 ans na sport, atikali kozwa te eloko te. Même prime moko ya gouvernement azwi yango te, même bahonorer ye, parce que soki lelo catch eyebani na mboka ya Congo, c'est Edingwe. Edingwe alobaki yango clair ke Léopard ekokende Coupe du monde te. Bandeko, Coupe du monde ekendaka à partir ya pays na bino, mboka na bino. Il faut ezala motivé, motivation faut ezala na kati ya mboka, esprit patriotisme ezala kati ya peuple ya mboka wana. Tomonaka Basénégal, tala ndenge bazali kokumisa bajoueur na bango. Soki botali match ya lelo, bokokomprendre na kati ya stade ambiance ezalaki te. Botala bamatch mosusu eza kobeta, bokokomprendre ke peuple oyo ya mboka wana baza kokumisa bajoueur na bango mpona kolakisaka ya solo baza na espoir. Espoir faut ezala po te ya solo Nzambe apambola mboka na bango, bakende koreprésenter drapeau na bango na kati ya Qatar. Kasi ya solo, bolimbisi bandeko, biso Bacongolais, basporteur na biso, pardon, soki otali bango bazalaki chaud te. Mpo nini? Parce que gouvernement, mboka ezotambola malamu te. Tomoni président de la République azalaki na Dubai na bamusicien na bapeuple congolais, bazali kosala baambiance. Boyebi ke réseaux sociaux yango eza songisongi na ndenge akosakana te. Mikolo oyo, ntango babiloko wana toza komona na Dubai, peuple kuna ezali kokufa nzala, pasi, mais président akei kosepela na Bacongolais na Dubai, baza koyemba banzembo Baluba. Tozali contre Baluba te, mais bango bazali kosepela na bango kuna. Bamosusu bauti Poto, bauti epai na pai. Bacongolais mosusu bazali komona ke biso ta tozoloba boye, tozali contre président, tozali contre bato bakei kuna to bamusicien. Non, le Congo appartient à nous tous. Biso nyonso to eloko nyonso oleka na Congo, faut toza na souci nango. Donc bandeko na ngai, esalaki bato mpasi bozongi ya président. Azongi net net, match ezalaki lelo, ye azongaki lobi na Congo. Donc bandeko na ngai, mboka Mobutu, ntango Léopard ayaka na 74, bandeko, asangisaka bajoueur. Donc avandaka na Zaire, asangisi bajoueur, asangisi bachef coutumier mpo bapambola bajoueur, parce que ezali match de barrage oyo ekomema bango na Coupe du monde. Biso mpe Congo tobeta match de barrage wana na Égypte, togagnaka Égypte, yango toyaka Coupe du monde, premier pays toyaka Coupe du monde. Donc bandeko, ezali tiaka ve, ezali likambo ya président na ministre sport. Lelo soki otali na Congo, okoremarquer ke bajoueur mingi to basportif mingi oyo basala sport na Congo baza na place te. Mais kende na bapays mosusu, bokomona ke bato basimbi sport eza bajoueur. Yango ozomona ke bale na bango ezokende toujours en avant. Na Sénégal okomona. Badiouf, bato tu ya kalakala. Entraîneur kutu, ozomonaka entraîneur kutu, donc joueur. Donc okende na Cameroun lelo, toza na baeto, bato ebele ebele. Donc ozosentir ke bandeko ba Roger Mila aza côté ya ministre ya sport, ye mpe aza pembeni wana. Donc sport ekokende, bajoueur bakokende bagrand club na Europe, partout bakozala makasi. Mais biso na Congo, bandeko, mawa trop, mawa trop. Na Congo eloko te, basportif bazali délaissé. Mais Edingo aza na raison. Sikoyo Congo mpena ndenge ebeteli oyo tomoni bazobetela wana na Coupe du monde, mpo baya mpo basala nini? Bandeko na ngai, tozala mpena sérieux. Congo nde tomoni Léopard wana na Coupe du monde mpenza. Ah, bandeko na ngai, bakoya kosala nini? Basportif bacongolais mpena nini bakokende kotala match wana? Basportif baza na, donc baza chaud te, bakumisaka te, bazoganga na terrain te mpo bamotiver bajoueur. Match eza 1-0, bogagner premier mi-temps, deuxième mi-temps basportif il faut, donc bafanatique na kati ya stade, il faut bozala mouvement, faut ezala makasi, boza kobelela, boza koganga. Yango epesaka bajoueur motivation, bajoueur bakozala makasi. Mais tomoni joueur atiaki bita, azobima, azobeta maboko, basportif donc bazozongisa kutu te. Donc ye moko atali kutu, asali aregretter. Donc basportif toyebi te, bayaki na kati ya stade wana, misusu toyebi ke ya Lamuka, ya ndenge na ndenge, ya mouvement ebele ebele, bazali contre président. Président outi na Dubai, outi osala ambiance, ozalaki na bamusicien kuna, banini na bato na yo ya UDPS, bolie, bosali baambiance ya bino. Sikoyo boye biso sikoyo toya kokumisa yo. Mbongo oyo ebimaki, ekendaki kuna, ezali mbongo ya trésor public. Bandeko na ngai, soyez sérieux. Mboka Congo, nga nazali pour Edingwe. Congo ekobeta Coupe du monde te. Ndeko nyonso kofinga, ofingi na yo, me nazoyebisa bino ke ekobeta te, ekobeta te. Maroc kuna, na Maroc mardi baorganiser biso 3-0, 3-0, tokolongwa, tokobeta yango te. Tosala miracle na biso ezalaki yango wana, tongo tosala. Mais bandeko na ngai, gouvernement na biso eza malamu te, pays na biso eza kotambola kitoko te. Yango moyen tobeta Coupe du monde eza te, parce que bajoueur baza na problème te. Bajoueur nde baza wana. Soki otali na 74, ezalaki mpe kaka ndenge wana. Léopard soki afutaki awa na Coupe du monde ya 74, parce que mbongo oyo bapesaki bajoueur, baministre oyo bazwaki bambongo wana, balia yango. Corruption ebanda banda kala, banda Mobutu ti lelo, ezocontinuer kaka. Gouvernement aliaka kaka mbongo, aliaka kaka mbongo. Sikoyo biso mpe peuple congolais, soki oye kaka koloba, omona bato mo bazokanela yo, bazokomela na ndenge mabe. Oyo ozomona yo nde obosa Congo ke luka mosala mosusu osala. Ndeko, yo moto ozokoma ndenge wana, yo mpo ozolia bamiettes wana ya ministre, soki ya nani, yango wana ozolia wana. Ndeko na nga, Congo sikoyo, yo mpo kobongisa Congo, biso tu tozobongisa Congo te. Yango mpe Congo ekokende te, parce que biso tu tokomi kaka ke yo moto okobongisa Congo, nga mpe nalobaka yo mpe moto obongisa Congo. Bongo mboka yango ekobonga? Tokobeta Coupe du monde te, tokobeta yango te. Toza na bajoueur ya malamu te, bambokani ba bajoueur moko fini. Toza na bajoueur te. Bajoueur nini toza na bango? Tosali kutu effort, tokomi place wana. Félicitation na bajoueur yango wana, malgré babetaka na bango ndenge wana, mais quand même bakomi na match de barrage ya Coupe du monde, faut koféliciter bango. Mais baza na appui te, appui eza te. Bandeko na ngai, eloko te. Donc ndenge eza wana, ministre ya sport, bandeko, eza mpasi. Yango ngai naye koyebisa bino, bandeko na nga, maloba na nga, nganga nalobaki bakokende 1-1, 1-1 mpe bake mpe 1-1. Match retour, 3 buts moto ekokota, 3 buts kaka nabi, 3 buts. Soki 3-0 te, tokende 2-1. Soki 3-0 te, tokokende 2-1. Mais 3 buts moto ekokota na match retour mardi. Maroc akoleka na ye, totika akende na ye. Bamaghreb nyonso tu bozomonaka lelo na Afrique, lokola bapays Afrique yango ozotambola mpe bien te, bapays Maghreb mingi ekokende Coupe du monde oyo. Et puis eza mpa na bango, bandibu bazokanela yango, bango bandibu. Donc biso bokoko tobosana, bajoueur bakokende mpa bapasteur. Mawa, bandeko, mboka ya Kongo, mawa mingi. Nzambe apambola mboka ya Kongo, mboka ya Fumuki Mbangu. Bokoluka ata Fumuki Mbangu te, bokende boluka elongi na ye, boyebaki ya solo mboka na biso. Tala boye na boye, rien na bapoliticien na bakonzi yango bazotambusa mboka, balingi Fumuki Mbangu te, bakóma binemi ya Fumuki Mbangu. Fumuki Mbangu mpe bokosala mpe eloko te na mboka wana tant que bokoreconnaître ye te, eloko te. Tondimaka Fumuki Mbangu na ndenge ya lolemo te awa, il faut tondimaka ye ntina motema, parce que ye nde ayaka mpona RDC wana, ye moto aya mpona biso banoir. Sans ye eloko te. Bakoko na biso tu bandima ye, bongo biso lelo towangani ye, tondima bato mosusu. Motu wana tondimaka akosala eloko te na Kongo. Bandibu bandimelaka oyo ya bango, yango ozomonake Nzambe azopambola bango. Ta nde baotonga bamboka na bango, tozokende koenvier bamboka na bango, oyo ya biso moko eloko te. Eza mawa mingi, mawa mingi mpona Kongo. Ya Edi, zala kimia, bapeti na yo baza na nsima na yo, biso toza na nsima na yo. Biso bana Mfumuki Mbangu toza na nsima. Edingwe alobi makambo ya solo. Basportif bazali négligé, babasketteuse kutu bango wana bakende kolatisa bango so na mboka nini, basambusi bango. Bandeko, eza mawa mingi. Na likukuma kutu ezalaka te, ekoma koya mpona koloba. Combien de fois bajoueur baréclame bambongo na bango, bafutaka batike bango moko? Ozomonake makambo ebele ebele, mbongo ya leta, ya trésor public eza kobima, bato bazokende kosakana nango, n'importe quoi. Kongo eza ya biso tu, toza na droit ya koloba. Kongo eza ya bakasaye te to ya bato ya UDPS, non, eza ya biso, biso Bakongo donc Bayombe, Besingombe, Bantandu, Bambala, Bayanzi, Kongo eza ya bango. Baluba, Batetela, Kongo eza ya bango. Bangala, Bamboshi, donc oyo tobengi Bambunza, Bamongo, Kongo eza ya bango, eza ya biso tu. Kongo eza kaka teke soki ndenge lelo Fatshi aza na pouvoir, bino Baluba bokomomona on dirait Kongo ekomi neti ya bino, moto aloba te. Ndeko, eza dignité. Président de la République oke kosepela na Dubai, 2 jours ya match ebeta, soki une semaine, soki 4 jours, oke kovanda na yo kuna na groupuscule ya bato, et puis ozalaki malade. Tant que oza malade, vanda na mboka, hein? Yebana makambo ezoleka na mboka. Ekipe na yo ezokende kobeta Coupe du monde, eza fierté na yo, yo moto oza na pouvoir. Mais yo okei na Dubai, okoki kosepela na yo na Dubai, donc ozalaki no maladi te, ovandi na bato na yo kuna, boza kolia. Réseau sociaux eza kolakisa groupe ya bato nyonso omemaki, ambiance oyo bazali kosala kuna, baza kolakisa yango. Congolais sikoyo, peuple Congo aza na mawa, aza na pasi, nzala, courant eza te, mai ebimaka te. Bokosala une semaine babi courant ezalaka te, mai na Congo ekóma pasi. Au lieu que barésoudre na makambo ya mboka, mbongo nde ezokende koliama na Dubai. Congolais mpe aza koloba ke yo moto okobongisa mboka yango. Bandeko, eza mawa mingi, eh? Biso tokokufa kaka mpo na Kongo wana, tokokufa, tokondima yango, tokobanda kaka koloba. Toza na droit ya kocritiquer président nyonso akoya, même Félix soki alongo, oyo akoya, tant que biso tokozala, tokocritiquer ye. Soki azosala bien te, tokoloba, tokoloba. Le Congo appartient à nous tous. Bakoko na ngai babundela Congo wana, bakoko na ngai mitolo na bango eza na Congo wana. Eza teke tobotama na poto, non. Bakoko na ngai bauta na bamayombe kuna donc ngai naza 100 congolais, nakoloba mpona Congo. Yo kokanga monoko te, n'importe quoi. Nzambe apambola bino, bandeko. Congo ekokende Coupe du monde te, ekokende te. Merci. Tozobeta na Maroc, tokokende Coupe du monde te. Obi nini? Tokokende Coupe du monde te. Mpo na nini? Léopard esala nini? Non, Léopard bazala litige na ngai. 50 ans na sport, nazwa ata bombo te. Ah, yo mokuta.